la bouche, on ne fallit pas. Thank you.
Bandeko balandi na la kakabino pe ya kokisaka atako tozwaki ba contre temps ya ke toko ka ko se déplacer toboya ki ko se déplacer pona ko faire vivre bino événement oyalelo événement wezanini eza retour ya mwana mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba 2 ans après 2 ans d'absence na mboka Etienne Tshisekedi akozonga lelo nini ekoleka to bandi koleka na nzela tokoti na résidence na ye pona kotali sabino ba préparatif ya kei na ye tobimi toke na permanence bisika podium ezali kotonga mawana
tolongwe toke na village Bercy et si que permanence est causa là pour le côté Lisabino, qu'est-ce qui se passe réellement? Ce qui va tout causa la misato toko la Kisabino ke baza misato. Ce qui va tout causa la sang toko la Kisabino ke ba tout baza sang. Mais loko to boyaka ezande kokosa. Parce qu'il faut te rappeler que Eza koya moko pesi batu misusu diare na ibite soki pulu pulu ya nini mezaka kozonga mtu azozonga mboka na ye bokomona bomoni entrain na biso ya wona lo bakala bande ko la biso ke omoni soki oyebite tuna baye bisayo oyo Kongo oyo Kinshasa oyo ezala batu mutu na mutu azana musala salaka epi ba peuple bandi maye na musala wana ezala ba musicien bandi mama ezana artiste comédien bandi mama ezana ba politicien bandi mama ezana ba policier bandi mama ba militaire bandi mama mais biso to yebana kana musala oyo ya micro oyo yango to salaka parce que ezana musala to ko sala la sincérité certainement que ezana musala lelo ezali ko coïncider na mutuna oyo bande kolanga batuna kituna kingai ndeko Eliezer Boni ezana batu bako tuna ngai dossier ya Kofi olobeli yangote mengana lobaki ke omoni tangu Kinshasa ezana fièvre ya retour ya Etienne Tshisekedi ne faut pas tokota na ba distraction moko boy ongana lobaki boy ne faut pas ke mboka oya biso e banda kolandaka lokolo baleli papa wemba pona Côte d'Ivoire baleli babwaki si Cynthia Vechel Kadima parce que na ende babwaki siye baseli lokote. Alors, bakangi Kofi parce que na Kenya ba refula kiye. Non mais biloko wana ngai na kanisa ki que l'état kokati ko saisir d'office et pas PGR. Que soit ya kiti ba interpellé. Mais pour la nini bazelika ka kende oh il faut plainte ezala ainsi de suite. Et aussi na makamba ba plainte wana za ko luka ko pesa batu mususu succès que yem to sali. Siko ekozala ndenge nini ekozala que c'est la justice qui a agi. Ou bien cause à la que ce sont les initiateurs, entre autres. Mais si l'action est initiée par conseiller spécial et chef de l'État en matière Oana, mais en dehors, il y a Bassi, il y a coups et blessures volontaires. Il y a ce qu'on appelle clameur publique. Je crois que le juriste est bien malam. Il y a un moment où il y a un dossier qui est en Kokota, un dossier qui est en Kokota. Les lois sont en Tshisekedi. Mokolo oyo mama moko alobaki na ke lobi to kolamba te papa. Mama msusu atuninga lobi lobi kozala ferie papa. Nabite bino moko boko vivre soki Tshisekedi akoyamba mana 4 personnes. Tokola kisabino 4 personnes. Meloko na lobaki na bino ezandeke de komoni muto abosani lutte. Résistant soit-il. Combattant soit-il. Abandika ko s'attaquer na bande konaye. Il faut botimbela ye. Musala Yangwan. Tozo, pesa merci na bandeko oya biso, bandimi ke toleka jusqu'à ce niveau. Tokota laguna nakati, soki pe bakokotsa biso. Wana bomoni ba politique batondi wana. Bazai bele soki na lobina tanga awa mususu akolobana nake. Pona nini nga otanyinga te? Po ba politicien pe bazaka ndengwa. Batondi wana ndenge bozomona bango wana. Bilongi na bango boko découvrir yango. Bao baye koyamba Etienne Tshisekedi wa mulumba. Mais loko na lobaka na batu conseil na pesa ke zandeke soki mutu asala tan na ye azana lupe mana ye ndima ye parce que omoni zuwa ya mutu moko ko changer ta ye loko te Tshisekedi rentre yo pe kende ozonga pe bayamba yo voilà tozali kozwa honorable Gisèle Ngoya Elia Tshilenge sur la liste de l'IDPS bien sûr tomoni awa bango pe baye ko sala nini awa Mbote honorable. Ah, de quoi Eliezer? Mbote papa. Honorable Gisèle, les lots, tu sais que des oya, ton moni binou belé belé, nanine na na aéroport, boye kosani. Ah papa, kolo lopango azoya, hein? Kolo lopango azoya. Il faut bonga mat. Yo moko ebi loza, kolo lopango azo kitana mabele na ye. Etienne Tshisekedi azo kitana mabele na ye. Yango moni lelo. Kinshasa mobimba. Tolo baka Kinshasa te. Congo mobimba toza mobilisé pona ko yambaye pona ko kwa accueillir yena esengo nyoso toza na esengo moko osakana te. Honorable Gisèle bino pe boye ko sala nini bino boza ba député ya UDPS boye ko sala nini awa. Ah papa.
mwana kolo lopango eh yo so mona papa na ezali kamba papa na bana na e toza bana kolo lopango e bien go bien naza député ya IDPC ya lié yango moni présence na biso a nazanga mokote soko tali kuna na simanyonso honorable Mutombe ba honorable Mutombe makamba papa na bana bakota kate hein fo boye beloko ana yo soko soin na mwana na yo donc makamba papa na bana bakota kate donc wana ezama solo na biso papa na biso azoya tozo zelaye ya liboso na no to yamba e le reste toko solo la ndako. Merci beaucoup. OK, merci beaucoup. Merci aussi Bandeko Balandi, ce qui tozu honorable Gisèle Ngoya Elia Tilenge sur la liste de l'IDPS. Et ça pambaté, c'est parce que falaki kaka totuna e bango pe bayo ko salani. Tozali ko continuer na causer là. Nenge tozolo ba me kuna za ko yinda gelor mu ya zakuna parce que nous travaillons ici pour la manifestation au tozo travailler avec quatre caméras. Une caméra limitée, une caméra awa libanda. Une caméra nakati, une caméra ezo salaka ba tour. Voilà pour na komeme la bino ba vraie information. Merci. Toza nakati awa. Na bisa kibino ke boko découvrir bilongi na bango. Ba mususu pe boko mona bango te. Tokotuna soki bango ba komi bangembo soki bazaba nani. Mwana mboka Joseph Olenga Nkoi Mbote. Mbote ndeko eleza. Yo zalia na kanisa kike basi bakangi yo parce que na kike bafundi yo pona bilobela Olenga Nkoi. Oh, moi je crois dossier wana na linga pe ko lobela ngote parce que coup de pied dalo. Oyibi bana wana ba yibina na Olenga Nkoi malamu te. Olenga Nkoi c'est véritable serpent indien. Ukati mutu moko abimisi 12. Bana zo benga banani eza ba président ya parti bana neti ba caméra ba genome oyo nani mbuse tout ça na écoute oyebi tango ngana bandaka politique na mboko oyo bango bazo talanga na télévision nanu ba banda ata debi ya kosala politique te mais tango wana j'étais encore trop jeune c'est pas pour autant que naza plus âgé que bango mais na politique naza doyen na bango alors il faut koyeba pour respecter batonakati ya politique langage na bango ya lokuta na ba makamo na bango bazosa neti oyebi na lobaka na bato peuple okokoko sa mutu moko mibale misato mokokoko sa bato nyoso te et puis okomona ozoko sa matumelo kuta ko rattraper yo lelo sokole ngako ya lobaki lokuta tusuki wapi bazala commission préparatoire te ya dialogue bango plan na bango oya kokoma premier ministre oya kokoma boye premier ministre yango Kabila za ko proposer yango bato nyoso et okomona ke bango nyoso bakozala floué et bako comprendre te maintenant l'assassin revient sur les lieux de crime mais eza quand même injuste ya ubenga bango bana parce que moko Vital Kamerhe azalaki président ya assemblée oui azaki président assemblée nationale mususu azaki président ya commission au sein de l'Assemblée nationale pas n'importe quel député Olenga Nkoi et que yo postila weshua yo tuninga yawa question politique otuninga ba fonction te so otuninga ba fonction na koyibisa oyo yangai o na sala na mboko soko yeba kangote na union sacré na zalaki na 20 ans na zalaki mukundi meme ya batiseke do eli démocratiquement comme ça. Soko yeba kate nazalaki président ya commission à défense sécurité et protection civile na âge ya 25 ans. Soko yeba kate nga nazalaki mokondi ya ba stratégie ya opposition banda ané non note ya démocratie ti entré à Fudel. Soko yeba kate na asima ba fonction nga na triche na venir na ngate nga na sala histoire na ngai na sala ba prison na mboko oyo na sala 46 fois ya ba prison ba bolo wolo zumwe kafe bisika wana nyoso makala na kota donc quand tu me parles de politique bazabana ba lobio ko saka batu ke ozaka mtu ba américain Olenga Nkoi ozane loko ngana lingi ko kota na makambo na bino wana te ngana za kama kamu na biso te makambo na bino na za tu na za musicien te yo so yo kanga meme na musique ba la so Olenga Nkoi Olenga Nkoi peuple mutala sai nga ezate ke bawo bakende kufuta mbongo epa ba musicien po batanga kumbu na ye oko sa sortir nenge ni na procès ou action o ba intenté contre yo parce que tu ne peux oko ki ko se donner l'audace à ko bena na batu na dynamique je laisse les morts atterrir leur mort o nyoso ba lobaka lukuta mais monani le lo bazawa be bazala maboko ya Kabila wo
Pour na bango, bango bato basambe la ka au nom de Kabila, de fils et de cet esprit. Olenga quoi il n'est pas dans tout ça. On m'a donné la zone au ba service et puis bazar au baboui. Bazo yo ko ngana ko lubawana. Faire un mandat à Kabila, c'est fini. Parce que biso to négocié à qui makambouana ya Sainte City. Ezate ke o soit te muta a lobakina. Non. Biso to mona ki souffrance ya population. Ba accord à Sainte City to yebindenge to négocié ki ango. Na Sainte City to bimisa ki deux contrats sociaux. Contrat liboso mutu moko te na République démocratique du Congo ou ya na rébellion ba ba ozo pouvoir e ko simba lisusu te. Contrat ami balé social au tout signé na Sainte City na République démocratique du Congo mutu nyoso ya linga za mokodi. Il faut zo ango na peuple nyoso ba voter na mandat à 5 ans. Au ko renouveler ango une seule fois et ko kisi 10 ans à toza mayele ndenge nyoso. Ate oza nani diza ekoki. Constitution wana muta signé yango le 18 février 2006 Joseph Kabila. Mutu pe apreta serment pour na ko respecter constitution wana. Na liboso ya Nzambe pe liboso ya peuple komo na ye Joseph Kabila. Olenga ko ye makamu na ye na kati ezani. Donc soki mande ekoki et ke ba mususu pe il faut baya. Oye problème olenga ko na makambo wana. Olenga koi muta pesa abato bakondira mboko yo. Mais Joseph olenga koi bande ko mususu wana uti ko tanga baza ka même ba président et ba parti politique yo pe président parti politique. Zela kasite nga na zo tuna yo zala poser te olenga koi. Baza ba président ya parti politique et lokola yo pe oza président Fonis mais pona nini nde bazo mituna pona nini bino nyoso ba preso. Bokende ko landa Tshisekedi azanani bokende ko lande sima azanani Tshisekedi. Wana makambo na bango langage na bango. D'abord un naza bantu. De deux ngai na mutu na kota na formé l'école ya Tshisekedi naza parmi les premières promotions na yi. Donc mutu na mutu yo sambela ka Yesu pona nini pwa za mwana Nzambe ngana lata ka croix ya Yesu pona ko ya kana Yesu. Alors na politique mutu na mutu fois ala ni dole na yo. Alors o ya ngai Tshisekedi. Alors o ya za ba mususu e dole na bango Kabila mais ye moko pe asala politique avate azaka soda. Omoni donc mususu pe bedol na bango mutu amutaza ne dole na ye. Alors na vie ya mutu azan histoire na ye. O yanga ye histoire Tshisekedi. Merci, c'est moi. Tomoni yo a parti na yo uti ko bima ya ba jeune o ya Luc c'était ce qui a ni nous avons filmé sorti nango. Ozali pe a pona ko yambe tient Tshisekedi. Impression na yo izandi. Ndekulizira na Tshisekedi ok MJ c'est parti moko. Uti na mikilime e po vana na mboka. Donc on a sali surtout officiel le 27 avril. De 27 avril aujourd'hui, nous sommes à 4 mois. Tu as le Tsukoum Nakatia dans le cours des grands. Donc je suis aujourd'hui membre de la dynamique de l'opposition. Donc tu sais que c'est le père de la démocratie. On vient la soutenir. On veut qu'il y ait un changement. On veut que le jeu de Congo aille vers l'avant. Kabila, son mandat va finir le 19 décembre. Nous, on va les aider à partir. Mais au côté de la dynamique, vous appelez un rassemblement. Évidemment, parce que je dis, nous avons un partenaire, il y a un rassemblement. Donc on veut donner un coup de pouce parmi nos grands frères pour aider M. Kabila à partir. On va les aider. Les loyers n'a pas jeune ndenge bo. Ali et belé kuna la balabala. Il y a deux combi. N'a pas jeep. Ba bo kota. Derrière mon konzi grand frère Kotsinga. Donc tu es pour ne pour Kabila. Azon dela tambula. Za lamba ngo yebela. Merci. Merci. Merci bandeko tozali awa. Système ya lisu likolo lisu. On ne fait pas ce que tout le monde fait. Nous faisons ce que nous devons faire. Mituna bino bozali ko mituna. Ndenge to salaka. Merci.